Il est le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Son nom c'est Jésus. Il est le roi. Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Son nom c'est Jésus. Jésus. Il est le roi. Amen. Zamba pambola biso na pesi biso banso mbote na kombo na Yesu Masia. Eza mokolo malamu o Nzamba préparé afin que tu yokamela ye. Amen. Nzamba pambola biso. Est-ce que tu as awa? Amen. Est-ce que Yesu azali? Amen. Ozondi mapela mutema na. Amen. Gloire à Jésus. Toza bongo na ta iloba Nzambe. Toza na mokanda ya 1 Timothée 6:12. Place toza na main title na biso, main thème. Toza na les trois ennemis de la vie chrétienne. Ou encore les trois ennemis d'un chrétien. Il y a mon centre, l'ennemi à mon centre. Tobandaki 1 Timothée 6:12, place main title, main subject. L'ennemi de la foi, ou l'ennemi des chrétiens, ou l'ennemi de la vie chrétienne. Amen. Mais ce qu'on te le là, premier ennemi. Nous avons trois ennemis. Oh, nous avons le quatre message. Mais nous avons le numéro 1, l'ennemi numéro 1. Nous avons le combat. Tu ne peux jamais parler d'un ennemi sans que tu aies le combat. Puisque l'ennemi, il y a un combat. Amen. Si tu as ennemi à Liboso, Ezabongo Mokili. Is the world. Yango tozolobela. That's what we're talking about. Tozolobela Mokili. We're talking about the world. Ezabongo na 1 Jean 2:15. 1 John 2:15. Premier ennemi. The first enemy. Alors, na kati ya premier ennemi, In the first enemy, tokotaki na kati, we went in. tolobelaki première partie, We talked about the first part, tolobelaki deuxième partie, the second part. oyo ezalaki suite nango dimanche passé. That was the end of it last week Sunday. Et lelo oyo, And today, tozolobela last partie ya ennemi numéro 1. we're talking about the last part of the first enemy. Ennemi numéro 1. Tolobelaki partie A, We talked about partie A, B, part B. siko tolobela partie C. Now we're talking about Kata part C. na kati ya ennemi numéro 1. Just in the first enemy. Tozui 1 Jean 2:15. Let's take 1 John 2:15. Esika tozali. There we are. Maman Gesha pris soko tangela biso. 1 Jean 2:15. Yes. I'm sorry, j'ai dit au nom de Jésus. N'aimez Okay. pas le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime Aime le le monde, monde. l'amour du Père n'est point en lui. Amen. Amen. Tobeti maboko na Maman Gesha. Na kati ya verset oyo, In this verse, Bible obete kolinga mokili te. the Bible says, do not love the world. Yango siko tolobelaki partie A. That's what we talked about part A. Oyo elingi oloba That's it's talking about kolinga mokili te. don't love the world. Alléluia. Amen. Tolobelaki partie B. We talked about part B, Ni les choses all the things qui sont dans le that monde. are in the world. Kolinga pete makambo eza na kati ya mokili. Do not love the things that are in the world. Siko toye na partie C. Now we're in part C, Troisième partie ya suka. the third part, Oyo balobi that they said, soki moto moko if someone alingi mokili, loves the world, amour ya the Nzambe love of God eza na kati na ye is te. not in them. Donc toza na part C. We're in part C. Oyo elobi ete That means soki moto if that person, nga na yo me and you, soki tolingi mokili, if we love the world, seke amour ya that Nzambe means the love of God eza na kati na biso is te. not in us. Ekomemela biso baprédiction ebele. It could bring us a lot Kaka of verset moko one verse. toza na trois choses We have three things oyo ezodefinir that defines
mokili the world, pe na bolingo. and love. Alléluia. Awa eza likambo ya bolingo. What they say here, Soki moto s'associe if someone associates na mokili, with the world, soki moto marche is someone who selon mokili, with the en world, accord in, avec le monde, with the world, c'est ainsi que it means akomi bongo to become ennemi ensemble. an enemy of. Donc, dans Jacques 4:4, In John 4:4, tozomona mbala moko ete we are seeing, soki olingi mokili, if you love the world, automatiquement automatically okomi ennemi you've become the enemy ya Nzambe. of God. Amen. Toza na kati ya mokili, We are in the world, tozovivre na kati ya mokili, we live in the world, mais toza ya mokili te. but we are not the world. Tant bazoloba na love, When they're talking about love, bolingo, love eza passion, is a passion, kolinga mutu, to love someone, kopese motema na yo. to give them your heart. Toyebi biso banso We know na 1 Corinthiens, in 1 tokozwa ngo Corinthians, après. Bible elobi the ete Bible says bolingo love etalaka extérieur te. doesn't look in the exterior. Bolingo The love etalaka le kitoko te. doesn't look at beauty. Alléluia. Etalaka kitoko te. Soko lingi moto lingi moto. If you love someone, you love someone. Alléluia. Siko ala monde ezoloba ete. Here the world is To saying, pe Bible ezoloba na 1 Jean. but the Bible says, Soko lingi if you love mokili. the world, Mokili nini yokolinga? what world do you love? Matériel. The Tozala na materials kata mokili oyo. that we have in this Tozala world. penser to vivre bien. We want good life Tant tozala na kata CA. when we are on this earth. Quelque part eza bénédiction. Somewhere is Oh Nzambe benediction apesa biso. that God has given us To vivre bien. for us to To live tambola well, bien. for us to Mais walk eloko well. tokocomprendre But something we need to eza understand ete is that même monde yango, the same world, même matériel, the same materials oyo Nzambe apesa biso that God has given us ekoma travailler will start to pour work détruire to destroy bavie na biso. our lives. Alléluia. Tolinga mokili, We love the world, mais siko kolinga mokili wana but to love this world eza ya ndenge tokokolinga mokili. is not of the Love ekozala ndenge ebele. love is it happens Ntango siko tomipesi tolinga mokili, when we give ourselves to the world. tomipesi mobimba, We give c'est ourselves ainsi to que tokomokima mosika na it means Nzambe. that we're running away from Jean, God. ntango azoloba makambo oyo, When John is saying azokocompare amour he's comparing oyo us esengeli topesa epa that we Nzambe must give to God na amour and the love oyo esengeli topesa epa mokili. that we must give to the world. En effet, bolingo, In effect, Bible love, elobi ete the Bible says etalaka intérêt te. it doesn't look at Je vois que interest, ça d'accord nanga. Etalaka apparence te. it doesn't look at appearance, Mais bolingo, but love, po mutu alinga mutu, for someone to love someone, esengeli quelque chose ezala there's something pour that is in étirer there ye. to attract them. Amen. Amen. Bolingo etalaka te, Love doesn't look, eza passion it's a passion na kati ya motema mutu. in someone's heart. Mais avant olinga mutu, But before you love eloko moko fo someone, ezala. there's something that needs to be. Alléluia. Bamama babala olingaki papa ndenge nini? People, mothers that Quelque marry, chose fo ezala. something has to Oyo be ekoatire yo. that will attract you Po ete olinga mutu wana. to love someone. Siko ntango bobanda kokende, So when you start to go, bokoma sikoyo kose fréquente, you will be, nde sikoyo ntango okomona défaut ya papa when you will see to mpe défaut ya mama, mistake. mistakes, C'est ainsi que otala mosusu te po quelque part si bozalaki déjà connecté. it means that you won't look at it because you're Est-ce already que tu comprends? connected. Bozalaki déjà connecté. You're already connected. Olingaki ye peut-être na kitoko. You love them for their beauty. Olingaki po soki otali bolingo, It means beauty. about love. Soki oloba beauty. Art, to mpe œuvre d'art, to mpe art ya beauté. En effet, etalaka teke nde baperfectionne eloko. It doesn't look at how the people's Mais perfection. bolingo edepanda na mutu na mutu. But love depends on Yoko people. olinga eloko. You can love something. Opesi ya mosusu yango te. Alléluia. Donc c'est ça l'amour. That's love. Si pour kozala connecté, So for people to be connected, quelque chose faut ezala attirer yo kozala something has to connecté be na there mutu to wana. attract you to be in Bien love le with that Seigneur. person. Pour tozala connecté na Jésus. For someone to be attracted to Jesus, Eza pour rien te. it's not for nothing. Alléluia. Eza pour rien te tozala connecté na It's Jésus. not for nothing to be connected. Jésus asala makambo moko ya minene. God did something that is Yango good. esala ete to se connecté na ye. That's why we have to Jésus connect. apesa yo bomoi. Jesus gave you life. Sur la croix, agangi tout est accompli. Through the cross, he said Sur la everything is croix, accomplished. a libéré biso. Through the cross, Tala, he liberated tozalaki us. bato oyo, We were people. nozozala ndoko moko ya ndoki. If you had something, Soki aza kuna na mbanka na musika, alobi maloba,
If he says something in the village. in the village, Alors nous allons likolo na yo. if he says something on top of Maloba ne suis yo. it, that word will happen. Tala comme ça le moba ndoki akiskini bayaka na poto te ukuta. Amen. Amen. Oh bando kia kisasa bayaka la poto te za lukuta. Which is from Congo, don't come to England. It's a lie. Eza lukuta. It's a lie. Alléluia. Bayaka. They come. Eza monde moko. It is the Diable na batu na ye The devil and baza his divisé te. people are not divided. Baza eloko moko. They're one thing. Ba coopérer très bien. They cooperate. Ya molo komona ndoki ya libanda A witch from outside po aller na kata famille. to come into your Il faut family. collaborer na ndoki They need to moko. collaborate with Baza na kata the famille. that is inside the Ya ko family fongler les portes. that will open the door for Donc them. baza batu moko. So they're the same people. Alléluia. Voilà ce que Jésus a libéré qui biso. That's why Jesus Christ freed us. Jésus a salé quelque chose. Jesus did something. Jésus a fait ça qui fit na ye. Jesus gave his life. Jésus a sikola ki biso. Alongoli biso na mabe. He took us from the black. Voilà pourquoi amour wana. That is why this Et love ça est toyeba Yesu. is for us to know. Dala soki Yesu akufa pour na biso If te. God didn't die for us, Tonga to linga yete. we wouldn't have loved him. Soki sikola ka biso te. If he didn't, Tonga to linga we yete. wouldn't have loved him. Donc quelque chose est allé quand biso na Jésus Christ. Something is there that's attractive. Siko Bible zo na biso. So the Bible is telling us, Kolinga biloko te na kata moki. don't love the things of this world. Kolinga mokilité. Don't love this world. Siko biso na tena biso. And in this time, Biso to linga moki. people who are loving the world, Eloko ni mokili na biso. what did the world do to us? Alléluia. Nini mokili na biso. What did the world do to Soki us? malheur te. If it wasn't like, Soki nini mokili na biso. if it wasn't, Soki ko what faire is the world souffrir doing for biso us? te. If it wasn't, Nini mokili na biso. what is the world doing for us? So pote soki ko travailler dire te pour soi lipa. If it's working hard to get you bread, Nini mokili na yo. what is the world doing for us? Alors, raison nini to linga na mokili. So what is the reason that we must love the Pourquoi world? c'est to linga mokili? Why Raison must we eza love the nini? world? What's the reason Alléluia. Or mokili zo tambola contre biso. that the world is walking against Mais ça na us? batu lelo bazolinga mokili. There's people that are loving the Plus world. que nzambe. People that are Awa loving the likambo world. ezawa. Nzambe azoloba na biso. But God is Tolinga telling us eloko moko te plus que nzambe. more than Donc God. tango Bible ezoloba ete When the Bible oyo alingi says mokili the person who loves the world aza moto abungisa amour na ye na nzambe. is somebody who's Alingi loving aloba the ete He's na trying to bafi say na biso in our lives, Seigneur Jésus-Christ Jesus Christ, nzambe na bomoi God nzambe na nguya aza na top has to be at the top ya bolingo na yo. of your life. Eloko moko te ezala likolo ya bolingo na yo na nzambe. Nothing can overcome the love of Nzambe aza God. na top. God is on the top. Bolingo ya nzambe The domine love of God na is sante na yo. on your Bolingo heart, ya nzambe domine na mosala. in your Bolingo ya nzambe domine God's love na is famille na ndako. in your life. Bolingo ya nzambe est dominé. Alléluia. Tabalobi bolingo ya pasteur te. Bolingo ya pasteur te. Not the love of God, the pastor. Bolingo ya diacre te. Dikon. Bolingo ya mobali te. Not the love of your husband. Bolingo ya mwasi te. Not the love of your Mais ya nzambe but of God ezala na plafond. needs to be on. Yango chanzolo. That's what the John is saying. Amen. Amen. Solo te na bolingo. If we look in love, Tokomona ete nzambe alingaki biso. we'll see that God loved us. Bible lobi alingi biso The so Bible much. said that God loves us so much. Akoki te kokipe mwana na ye. That God said that He could Agarde mwana na ye kaka moko. He had to sacrifice his Siko tala child. bolingo ndenge wana. And look at that love. Siko tangu nyonso tu. So all that time, Tokolinga moki. Tuna bomoi na yo. ask your goodness. Nde na olinga yo boye moki. How I'm loving you the world. Osalelanga nini? What did you do for me? Alléluia. Nini osayelinga mpona linga What yo? have you done for me? Napesa yo bolingo oyo nazopesa yo. Let me give you the love that I have. Osayelinga nini? What did you do for Naza me? na raison ya kolinga Jésus. I have a reason to Mpo love Jésus Christ. akufelaki nga. Because Christ died. Naza na for me. raison ya kolinga Jésus. I have a reason to love Jésus Christ. azobatelanga. Christ is Naza na raison ya kolinga Jésus. I have a reason to love Butu Christ. butu In life, azoprotege nga. He's protecting me. Naza na raison ya kolinga I Jésus. have a reason to love Christ. Azorestore nga. He's restoring me. Yo sikoyo monde. But you are. Soki na mipesi epai na If I yo. give myself to you, Opesi nga nini? what did you give to To me? mpe na kala. What, all in the Opesa past, ngai what have nini? you given me? Alléluia. Mutu alingi mokili koleka nzambe. Someone who loves the world more than Bolingo ya nzambe eza na kati na ye te. somebody's love is God's love is inside them. Amen, amen, amen. Donc, eza toujours quelque chose pour olinga mutu. There's always something behind you loving someone. Amen. Quelque chose faut eza. Something has to be there. Même temps osoli mutu olingi mutu kana. Have Osepeli a na love the way it and you look love like. it and the way it looks like. Olingi yango. You love its Donc, appearance. quelque chose, raison moko eza. There's something behind it. Alléluia. Raison moko. Et faut eza.
Amen. Zamba lingi biso. God loves us. Yende senge to pesa bolingo wana. It's him that we have to Poya la biso bolingo na ye. because he showed us his love. Amen. Asoleki quelque He chose. did something. Yango to linga ye. That's why we love him. Totali ba wa bakufa. We see the people who have died. Batebele abundeli mboka na abunde apa kufi na ye. Lots have fought for their country and then Soki died. mokili zo reconnaître bango. If the world is Bato ba noticing bunda na bamboka o bazwa ba victoire. Bango biso. and us, Oh Yesu asala kati na the biso. thing that God Jesus has done for us, Mokili asala eloko te pona the yo. world didn't do anything. Yango for ntango you. nyonso ozoya po akosa That's yo. why every time we come Opesa attention mingi koleka to Jésus. give them more attention, Opesa attention mingi koleka give Nzambe. it more Mituna la question, c'est la ask mani. yourself the question, Pourquoi na ndaka yo kaka? why should I always follow you? Alors que Bible lobi ete The Bible soki na says, lingi yo nakomi ennemi ya Nzambe. become an enemy of Christ. Alléluia. Tozolobela bolingo. We're talking about love. Na kati ya bolingo, Inside love, mwasi na mobali soki babalani. a husband and wife, if they marry, Esika bolingo eza? where love is, Mobali akolinga mwasi na ye. the husband will love Mwasi akosala na kotosa mobali na the ye. wife will obey his Alléluia. husband. Mwasi akotosa mobali na ye po balingani. She will obey her husband because he loves her. Amen. Mais Bible lobi na biso The awa. Bible says Esika siko tokeba. we need to be careful. Mais bien aimé, likambo ya mariage ya libala mwasi na mobali. Marriage, Yango faut que na meke koloba mukie dimanche passé. careful. Nalobaki je crois que I said batininga film na WhatsApp. that they sent me Pasteur moko mukolo. a pastor, L'église ya munene. a big church. Aote alobi He's preaching. mariage ya ba chrétien za boring. Marriage of Christians are boring. Alléluia. Romantique ezate. There's nothing there. O nyoso ka place moko. Kaka There's mwa no fa romance cook. every time just in one place. Alléluia. Kaka mwa fa cook. Moi c'est ka fa cook. Nyoso. All the wife Is that boring? is boring. Alléluia. Tocha mwa romantique. Let's put more some. Nalobaki ete skatali ko eloko ni romantique elakisi. What does romance Nalobaki mean? ete yakwana Valentine so kote tina kati église. Even Valentine is coming. Pour la into nipoto church. so copier moki. Why? Because we're copying the Mais Bible world. lobi But the Bible says, tolinga mokili te. let's not love the world. Même si tokomi copier. But we're starting to copy things. Likambo mwasi na mobali. The things of the wife. and Batu husband. moko batelemeli Jésus. One person has. Balobi na etala. They said to Ezala him, mutu moko. there's one person Azaki na mwasi. who had the wife. Ba mobali akufi. Mwasi And atika. the wife has become a Ndeko woman. mso ya abali mwasi. Another man has Ye come pa to marry her Siko na as well. tangu okozonga tangu na royaume des cieux. So in that Mwasi time, na bozala mobali ni. who Est-ce que did tu that comprends? husband? Mobali na kobala epo akopte na pa mibali soki 3. Who will marry her because Ba she onusu has bakufu. husbands and they all Sikuna die. toza mobali na solo. So Yesu atali mama lobi. Na likolo God said to her, makamba libali ezala te. there's nothing about Toza us. lokola ba ange. We'll just be like angels. Yango siko faut keba. That's why we have to be careful. Alléluia. Linga mobali na yo. Love your husband. Linga mwasi na yo. Love your wife. Mais keba But be careful. keba na esika moko. Be careful in one place. Na Bible na mokanda In the Nzambe. Bible, in the word of God, Mabala na biso our marriage, je crois I think esuka kakao. it will just. Ndenge Yesu alobi yango. That's how. Na likolo toza lokola ba ange. On top will be like Okumba mela angels Nzambe butu pe moyo. to be. Nani ayebi soki tokutani? Who said that we'll Eh, meet up? Alléluia. Amen. Nani ayebi? Who knows? Siko kolinga te So don't love moninga na yo. your friend. Oyo aza mwasi to pe mobali na yo. Is your wife or your Akangelo nzela royaume des cieux. to. Faut kokeba. You have to be careful. Alléluia. Faut kokeba. You see I'm going slow for you. Right? Il faut kokeba. You need to be careful. Kolinga te Don't like mobali na yo. your husband Koleka Jésus-Christ de Nazareth. more than Jesus Il faut Christ. limiter ça. You need to have a limit. Amen. Kolinga te mwasi na koleka Jésus-Christ de Don't Nazareth. love your wife more than you love Jesus Po Christ. mobali to be mwasi akokoma mokili po akanga. Because your husband can Pesa ye oyo do esengeli what. mpona ye. Just give them what they need. Jésus bazofuta mpaku. Baye kotuna ye lobi non elongi eza ya nani na mbongo. He But said, then you will- "It's a face of money." Is it tax? They Yeah. looked, it's a Tax collector, they came to him. Atali bo mbongo eza ya nani? Nana elongi eza na mbongo alobi eza ya César. Bon, pesa César ya ye. Ya Nzambe pe ya Nzambe. Alléluia. Pesa mobali ne oyo ya ye. Vive na mobali na yo. Ndenge elongo bani. Mais keba ko passer ba Be limite. careful to pass limits. Alléluia.
Nzambe God, tangu nyonso na bolingo na ye every time in his life, azolinga biso tangu nyonso na he's bolingo loving na ye us, even in azosupporte biso. and he's supporting us. Est-ce que biso mpe tozokoarrive Always ya kotia Seigneur na première place? to put God in the first place. Alléluia. Est-ce que tozokoarrive Is it coming? tozozwa awa ete We are taking oyo alingi monde the person who loves the world akokoma ennemi ya Nzambe. will become the enemy of Christ. Amen. Amen. C'est la différence Make a difference entre bacamarade na Nzambe. with your friends Bolingo God, ozopesa. and love that you're C'est la giving. différence Make a difference entre bandeko with your na Nzambe. brothers and sisters Pour as well, parfois tokota na confusion. because you'll become in confusion. Alléluia. Soki If ozo na rendez-vous na Nzambe. you have an appointment with God, Tala oyebi ntango mosusu you know sometimes po tolobaka mabolingo balobela bolingo. So olingi mokili if you love the world koleka Nzambe. more than God, So po olingi mokili if you love the world, amour ya Nzambe eza na kati na yo the te. love of God is not inside Eza you. likama bolingo, n'est-ce pas? It's stuff about love. Amen. Ntango mosusu Sometimes mwasi na mobali husband, tozopesa exemple baza na ntango ya intimité they're in a oyo time bafandaka bango mibale where they sit down balingi together mpe me mwana aya and they want a child to come. bafanda basolola They have to sit down maloba ya bien ya with esengo words of happiness. bakopuse bato nyonso mosika They will push everyone away. bakokangama na kati ya ekwe They will be in a place, na kati ya chambre na kati ya room bango mibale basolo bafanda bien both of them, to sit down and talk ntango ya kosolola bolingo intimité. about love. sikoyo biso mpe bakretien So us as toza na Christians, ntango we have a time oyo tosololaka na Nzambe na biso. where we talk to our God. Alléluia. Tosololaka na Nzambe We talk to God. ntango wana ezalaka That time nakangi porte is when you ya come chambre. of your bedroom amen and mpo nasolola Nzambe to talk to God, nalobele makambo boli natombola ye to lift him up, napese gloire to give him oyo glory ebongi na ye that he deserves. ntango wana okanga na Nzambe All that time that you're with oyo God, obondela kokumba bolongo that you are praying, ozosola na Nzambe you're talking to God. sikoyo na ntango wana So in that time, quelque chose s'est fait something's happened. ou bien topesa exemple mopaya moko aye Someone has come. bofandi ne banda ntongo You were sitting with them, ntango nde ekoki bosolola na papa na yo and then you have to talk to your father. amour na yo You have your moto love, oyo olinga the person that you love. oyo bandi maloba oyo mesana koloba na ye Speak to them po ete abikisi yo because he's kept po ete apesi yo pema because he has given asimbi fino na maboko na yo he has held his Siko finger tawa in ne his koki. hand. papa na yo azozela Nzambe azwaka barandefu God is getting oyo tosala na ye atiaka yango esika ntango wana ekoki puts the time. Nzambe akiti He came. azozela yo He's waiting for you. aza prêt na randefu na bino He's ready to. biso hear. bato mosusu tokosanaka randefu Sometimes we might. toyaka retard We come me late, Nzambe azalaka na temps but God has time soki bosololaka maloba ya bolingo to about to. topesi exemple na 22h juste We give him na 8h juste at 8 o'clock. Nzambe ayebi ntango wana ekangama na likolo God knows that. ekangama mpe na se Is on. Nzambe atelemi God stands. na 8h juste botia na ye atelemi azozela yo He's been waiting for you. sikoyo yo motu moko ayaki bana ntongo ofandi na So ye you who have came from the 20h ekoki ntango na priere 8 o'clock is coming. motu wana aza kaka wana The person is still there. aokende pete ntango mosusu They are not going. me yo sikoyo Nzambe azozela na présence ya But you, Nzambe God is oza te waiting for you in your presence. osepresente te na nzela ya Nzambe How are you going to present eza yourself? raison moko te eza valable There's no valid reason. alléluia soki okuteli pete na nzela If you are on the ou way, bien okende kotala motu or you went to okende see someone, koevangelize motu sava and you went to preach to sikoyo someone Nzambe na else. ntango ye aye So in God's ayebi time, ete mwana nga he ntango yango tokutana comes in the alobelaka makambo ya bien he says the good things. sikoyo yo motu wana akangi yo So you, that person has Alléluia. come to you. alléluia est-ce que tocomprendre Do you understand? tolobela likambo bolingo awa We're talking about love. na exode 34 In 14 Exodus 32. exode 34 14 bible elobi ete Nzambe aza jaloux The Bible said that Jesus is likambo bolingo me bien aimé with the stuff of love. eza God is likambo jealous. bolingo so olingi mokili koleka Nzambe If you love the world more than God, amour ya Nzambe eza na kati na yo te God's love is not inside of you. amen Jacques 4 4 okomi ennemi de Dieu You've become an enemy. likambo bolingo The stuff of love. bible elobi Nzambe aza jaloux God is jealous. The Bible tokana says, sikoyo na biso bato ya mokili mwasi na mobali as people of the world, bolakani bokuta na telle place you said that you need moninga akomi te ezalaka ndenge nini
how does On it va feel? okanisa ah yes Start c'est la to tête feel, pas mutu musute. oh my gosh, did he not go to someone else? Jalousie ça capable biso There's batamoki. going to be jealousy. Mais ce qu'on a vu le mettre nzamba za But jaloux. the Bible says that God is jealous. Siko rendez-vous na bino. So the meeting, Ya azozela yo. God came and he's waiting for you. Siko imagine kaka mobali na yo. To tsabi Just siko biso to imagine abasi ya that it's Yesu. your husband. Alléluia. To abasi ya Yesu. We are Siko imagine ke so manager. mobali ya ye déjà azozela Your yo. husband has came and Yo bando kendaki. and you, since you went, On a kendaki peka. oh, I went to pick Oh up. ni de sola ki boy. Something happened. Omona ni pete. And you Siko yo bozala nde. Nzamba za jaloux. God is jealous. Alléluia. Tolinga nzambe. You need to love God. Tango pesi nzambe rendez-vous. When you give God an appointment, Zala wana. be there. Il laisse quelque chose. Oh nzambe ayebi to sali yango. Unless God Na knows that you mutema have something yebi. in your Ye muka heart. yebi pona ye. Alléluia. Tokeba mebele le Seigneur. Be careful. Tolinga nzambe koleka nyonso. Love God more than Aza anything. na top. He must be at the Makamso top ya après. of everything. Everything else has to come Amen. after. Linga bana yo. Love your children. Linga mwasi. Love your Linga mobali. love your husband. Linga bandeko. Love Mais your keba. brothers and sisters. Alléluia. Soki olingi bango. If you love them Koleka nzambe. more than God, Nzamba za jaloux. God is jealous. Mabe kokoma. Même na famille. Even in your Même na bana wana. Même na mobali wana. children, even in your husband. Maleko kokoma. Pourquoi? Pour nous différencier te babolingo. Because you're not balancing out the love. Alléluia. Mutu wana yo kotala yo. Someone has come to visit you, Tangu na prière bosolanga nzambe. and in the prayer, in the time of prayer, Okope ko like yebisa zela yo. you can come, you can tell them to wait. Oyebisa be enga tala nge koki. You can tell them that my time has come. Sorry. And sorry, Oyeba anglais. do you know English? Bangla ko tsala nyati mutu. And in the house is in Aibi ke na osenga na sorry. you know that you're going to say Ele sorry. kana mosore kitsa mutema. Alléluia. Sorry. It's your heart. Tokosala mo pe pona bonzambe pona bien na biso moko. Amen. Amen. Tangu na rendez-vous na nzambe. In your time of in your appointment, O with God, respecter you yango. need to respect him. Alléluia. Amen. Toza ba femme liboso ya nzambe. We are the people in front of God. Toza la fidèle. We need to be. Nzambe alinga infidélité te. God doesn't like it Na likamba bolingo na ye. in his love. Yo za bolingo na ye. You are his love. Talaka ndenge atikaki likolo akiti po sauver yo. Look at how he left Yo you. za bolingo ya nzambe. You are the love of God. Tala ndenge apesaki mwana na ye. Look at how he gave his child. Akipe te mwana kaka moko apesi ye. Even married, you only had Mpo one na child. yo nanga. To you. For Oza you, bolingo na ye. you are Tango his love. bazoloba When he says, bolingo car Dieu a tant aimé le monde. because God went Eza biso to fifa na kata mokende to us zwa that are living la in the sang. world that we Nzamba alingi yo mingi. God loves us. Sikoyo yo pe bana ko différencier bolingo So wana. you need to balance out the love. Amen. Nzamba aza bien pour la biso. God is good for us. Amen. Biso to ba femme to za na soumission. Te ba ko différencier. We need to learn how to differentiate. Amen. To pesa César ce qui est à César. Paix à Dieu ce qui est à Dieu. Sikoyo la question est bonne. The question is, Est-ce que ozona bolingo nzambe do you have the love na of kati na yo? God inside you? Amen. Ozona bolingo nzambe. Amen. Est-ce que ozona bolingo nzambe? To sino nous Do you have the love of God? We are taking 1 Corinthiens 1 13. Corinthians 13. To suka na biso We are wana. ending there. 13:4. Bible biboye. The Bible says, Na ba version sous eza charité. in some Ba konga mo versions, charité mais ça charity, amour toujours. but it's Amen. always love. Version so mo na eza charité. In some Mais ça other amour. ones, it's Amour na charity. charité That's c'est love. loko moko. Charity. Bible biboye 1 Corinthiens The 13:4. Bible says that 1 Corinthians La 13 charité est patiente. is and patience. Elle est pleine de bonté. La charité n'est point envieuse. La charité ne se vante point. Elle ne s'enfle point d'orgueil. L'amour est patiente. Elle est pleine de bonté. Love is patient and has lots of. L'amour n'est point envieuse. Love is not envious. L'amour ne se vante point et ne s'enfle point d'orgueil. Alléluia. We are talking about love. Momo kwa makasi na kati ya Bible. One very powerful word in the Bible. Amen. Bolingo. Love. Kolinga nzambe. To love God. Kolinga moki. To love the world. Kolinga bata moki. To love people of the world. Troisième point toza nango. The third point that we have, O toza nango tolobela 1 Jean 2:15. that we are talking about in 1 John
eza bolingo oyo is the love mutu alingi atia that someone wants to put mokili liboso ya Nzambe. the world in front Nde of God. siko akomi ennemi. That's why they become Lokola enemy. tolobela bolingo, Since we're talking about love, Bible elobi the ete Bible says Nzambe alakisi biso bolingo. that God showed us love. Biso mpe sikoyo Also, na bolingo alakisaki biso with the love that He showed tosala us, quelque chose we need to do something. epai na ye. En effet bolingo wana So the oyo love alakisaki biso that He showed us afongoli porte has to abengi open biso the door tokota na bokonti na and ye. cause us to come inside. Sikoyo bolingo wana ye alakisi So that love shows aza na posa that He wants totambola kati ya bolingo wana us to walk with afin love. ke bolingo wana So that love emema biso can carry us inde kino na royaume des cieux. in the kingdom. Alléluia. Voilà pourquoi je peux insister dans ma commission au Père. That's why He's insisting Totambola na kati ya bolingo na for ye. us to walk in His love. Amen. Abalobete bolingo. Eza bongo patient. The love is patient. Bolingo eza na patience. Love is patient. Nzambe azalaki patient. God is patient Pour na yo nanga. for you and me. Oyebi ntango tobandaki kotambola na mokili. That when we are walking in the world, Tozotambola selon baide na biso. we are walking. Soki nalinga kende boye na ke. If you want to go this way, go that way. Bamosusu balolala une semaine libanda koma ndako te. People were sleeping outside for like 1 week and they didn't come home. Bamisusu bitumba pamba. Others fight for no reason. Bamususu bakangamaki na bashaine Others was locked in ya chains. ténèbres. Mais Jésus alakisi bolingo. But God showed Mais him. avant lakisa bolingo alibere But biso. before He showed the love, Azalaki to us, patient. He was patient. Alléluia. Combien de fois Nzambe abenga bato mosusu ebele? How many times did God call us? Baso ya te mazaka patient toujours He aussi. didn't come, but He was always patient and He always waited. Liwe yebo ngekanga mutu eboma ye. Death came. Nzambe ya and took him. intervenir. God came and He Amen. intervened. Soki otala komona ete Bible elobi ete If Yesu you check, you'll see that aza Jesus avocat na biso. is our advocate. Alléluia. Kote mosusu balobi na parabole. In the Na Bible, Matthieu. we say, in Matthew, Yesu alobi God said, papa mokolo bilanga God, atindi basali na ye. God said His Bokende bokata nzete. to cut the Nzete yango ezoproduire te. leaves because it's not Alléluia. The tree. the tree. Ami mutu moko azali na bilanga na ye. He said somebody had the Akundi topesa exemple nzete ya manga. Mango wanted to tree. give mango tree and his Mais manga wana that mango soki periode ya manga eyebotaka nango te. is a period of mango coming. Ayebela po atali bo nzete o. He looked at it and he said, Bamanga mosusu kuna eboti nde bato mosusu mapango na bango mango manga trees eboti. over there have given us the wife. Bilanga bango manga eboti. Their Mais pas neso bayebwe. Manga ezalaka kaka te. Kaka makasi ya pampa. just leaves. Tia lobi namoni tour oyo. He said this time. Natinaka bakata nzete yango. Po naosala mosala punda. to just cut it. N'est-ce pas tolonaka bilanga po ebota tolia. We observe Tosepela. Alléluia. how to get it. Soki bilanga mo ozolona esa elo tosala moni. If it's not Mama Vero. do with it. Ndabakunda babloko na bye bandunda na ndaka neseri moko. So tie we boti na ngote osala mosala punda. Otika no? Otika na yo. Amen. Siko mutu wana alobila basali na bokata ka nzeta That na person lebi. said, just cut it, I'm tired. Mais mosali moko azalaka lobi But papa. one person said, oh my God, Tikana no mvulo yo. just leave it. Totiango nano bafinier. Let's just put like, Tant mvula ndeko ya ekobota. maybe the next time I will give back. C'est ainsi que Nzamba saka la bafina biso. That's what God does to our lives. Amen. Liwe koko ya we menacer yo. Death can come and menace you. Oite. So Tant tola masumu na kati na biso. when we have sin inside, Tant tola bambeba na kati na biso. when we have badness Toza inside, quelque part exposé na we liwa. are exposed to death. Liwe koko ya we. Death can come. Jésus Christ atindi ba ange. Jesus Christ sent angels. Papa ye moka lobi mais moi on pense ya nenga te. And then he says, oh, this Ako child fallait is na mabe na dying. ye. Let him just die in his Mais body. Jésus ate papa tika ye. But God, Tika Jesus ye kaba says, ta no, mususu. God leave them. Lobi akobongo la motema. Maybe tomorrow he will change Makambo their sala hearts. mwana na molimo yango na People ba. that's what happens in people's Tant lives. tozaka na moki. When you're in the world, Soki toke. if we go, Na kati na biso ba mususu bazala soki ba beti boki te au vivre te. if people don't smoke, then they can't live. Na kati na biso ba mususu bazalaki ka likolo. Some people are just like, Babi ke wana kuna zalaka likolo. there was Makambo bien te libana na kati na there's ye. nothing good that comes out of there. Badeo bazwa okungisa biso. People that were, Mais Jésus otinda ba ange te otika. but Jesus sends angels Bosimba ete. and says, don't touch them. Mais mutango tala mutazo kote la tala mobulu za Look nango. at them. Ate tika ye kaka. But Lobi Jesus akobongo na says, leave motema. them. Tomorrow they'll Patience. change their heart. O Patience Nzamba azalaki nango. that God has Envers biso. for us Na mabe na biso. in our badness. Alléluia. Patience. Patience.
Poani. Why? Pour être bolingo, Because love et ça patient. is patient. J'avance à dire la patience, na acte ne sont pas. That's why God was patient. Azoba Through our thérapie. faults. He was looking after us. Amen, amen, amen. Sikoyo, So, est-ce que biso, do we tu as la peine la patience wana envers have Nzambe? that patience towards Na God? bolingo on Nzamba la kisi In biso. the love that God showed us, Est-ce que tu as la peine la patience? do we always have patience? Oh, eza moko la caractéristique ya bolingo. That has characteristics through love. Est-ce que tu as la patience? Do we have patience Liboso ya Nzambe. in front of God? Surtout ça eloko moko boye. If we're doing one thing Pona Nzambe. for God, Ezo simba te. and so it's Tu not as la one thing, patience à continuer. do we have the patience Tu vas être lobe boko simba. to see that tomorrow it may Est-ce work? que tu as la patience? Do we have the patience Tant que tu as une situation moko, that when we're in a ezo situation tungisa biso, tu so that is bondela. troubling us, Ezo we simba pray, te. Est-ce que tu as la and it doesn't patience? work? Do we Ya have the ko patience continuer. to keep on Kola going, Nzambe ete papa, to persevere? même to lelo God pesinga that te. even today, Mais we're naza going through, patient. but I'm patient. Ou bien tolingana biso tosoma na mokili. Or do you just love to go back Po to the world tolingana biso mokili, tosalela so mokili. you can love the world and do stuff like Alléluia. that? Oyo aza na bolingo ya mokili. Someone who loves the world, Bolingo ya Nzambe eza na kati na love ye. is not inside of them. C'est ça. Alléluia. Moto akozanga patience. Someone who doesn't have patience Alors kende kolinga mokili. will go to love the world. Nazonga na mokili. Let me just go back to the world. Transition wana. The transition, Acte wana. that act Osali ya kozonga na mokili. that you've made to go back to the Olakisi world, Nzambe you ete. just showed God that Nalingaka na ngai yo te. I don't even love Nalingi na nga mokili. I love the world. Nazonga na nga kosala makambo na nga na misala Let me nango. just go back to do my own things. Namona bato ebele. I see a lot of people. Alléluia. Namona bato ebele. I've seen a lot of people Azalaki that were mutu ya mabe. people that would Topesa exemple. Azalaki ne moyibi. He was a thief. Aza moyibi. He was a thief. Nzambe aza patient. God was Envers patient ye. again with him. Azobatele toujours. He was Bandoki looking bazobali after azobatela them. ye. Witches were coming to eat them, but God Siko protected asali ye them. grâce abongoli motema. So God did him a grace, and Ntango abongoli motema, when he suffered, akoti na vie chrétienne. they went into the Christian Ndenge life. tote ete vie chrétienne eza bato eza bitumba. And the Christian life is a battle. Lokola atiki moyibi. So he left his. Akati ndenge asali ka transition alongwe na mokili ye na bango na monde. The way he left the world, and Vie ebongi bango makambo nyonso echange. his life changed. Mais ako things started comprendre doing ete well, but he understood kozanga mbongo etungisaka ye. not to Ezotungisa. have money is the Sikoyo spirit. raisonne ete So they said that na ntango nazalaki na nga na monde. when I was in the world, So nakoki posa mbongo bonake na when I yibi needed na nga na money, zambi. I just stole it, Nazwi na nga mbongo nake na lie naza na nga bien. and then I was just. Mais When sikoyo nakomi chrétien, now I've become a Christian, kozanga mbongo bande bandaki. not to have money since it started. Azangi patience. He doesn't have Lelo patience. azangi mbongo. Today he doesn't have money. Lobi azangi mbongo. Tomorrow he doesn't Patience have money. ekiti patience esili. Patience is finished. Lobi okomona ye Tomorrow you'll see ake koyiba. when to steal. Donc azongi na sepe na mokili, alingi ne mokili So he koleka loves the Nzambe. world more than God, so he just left God. Alléluia. Toza bato oyo We are people tolinga Nzambe. to love God, Tozala patient. to be patient. Amen. Tozala patient. Nzambe ayebi biso. God knows us. Tolakise bolingo ete papa Show him tozosela. love that God will. Meme si makambo ezowumela. Maybe even if things Yo ndo going oyebi wrong, you know nzela ya bien mpo na nga. that the good way, Oyebi réponse ya bien mpo na nga. you know the good response. Alléluia. Nzambe aosenga biso totia patience na bolingo oyo God is tozala asking us envers to ye. put patience in the love that we have with Him. Tolinga mokili te. We need to not love the world. Alléluia. Nzambe aza jaloux God is mpo na jealous tia na biso. for our love. Apesa biso vie. He needs to give us life. Amen. Amen. eloko ya mibale nini The second thing oyo is totali na 1 Corinthiens 13 that we've looked at it. babi l'amour est plein de bonté. Love is full of beauty. Amen. Bienveillance. La bonté, c'est la bienveillance. Et ça, caractère à cause de la malamu. It's a character of being good. Alléluia. Nzambe azala malamu pour na biso. God is good for us. Azalaka toujours malamu pour na biso. He's always good for us. Na mabe na biso avec toujours bolamu. Even in our bad Liboso tali patience. Sikoyo azalaki bon He was good envers biso. to us. Azo supporter biso. He was Aona biso nzela. He was showing us the way. Est-ce que biso au retour Do we in return? tozalaka bon envers Nzambe Were we good to God na ba décision na biso. with our decisions? Tango tozotambola When we were walking, tozalaka bon tozongisa Nzambe na bonté wana oyo apesa pa na biso. do we always give back to Tozongisela ye mpe God tozala what He bon. gives to us?
we Et tant good que to tu him? es et tant que tu es ensemble, When we accepted him, tant que tu es tous bien when envers we are Nzambe. walking, we need Dans ma to be relation avec Nzambe, with our relationships with God. tous bon. Do we always look to be good? Alléluia. Est-ce que tu as tous malade envers Nzambe? His love to be good to Pour la him, monsala ko apesa kibiso. for the job that he's given us. Amen. Tolandi lisu balobi ete We followed again. bolingo eza envieuse te. Love is not envious. Yo lingi Nzambe. If you love Est-ce God, qu'on enviaka mokili te? do you not envy the world? Amen. Pourtant mozo ko envier mokili. Because when you are C'est ainsi envious the que comme world, ennemi ya Nzambe. it means that you become the enemy of Yo God. se baka otambola na Nzambe. You're just walking with God. Ozo ke l'église. And you're going to church. OK ba prière. You're going to prayer. Mais en effet, But in effect, makambo tellement so comprendre en of côté. the things you're not understanding it, Pas besoin de musika Nzambe. or that you're away from God. Pourquoi poser na envie na kati Why? na? Because you have envy, you have jealousy. Ozo linga. You are loving Makambo susu ko leka other Nzambe. things more than God. Amen. Amen. Eza makambo susu na vie na yo. There are other things in your life Ozo linga ko leka Nzambe. that you are loving it more than God. Siko Nzambe alobi. And God Te said, bozo linga makambo na ko leka ye. since that you love those things, Bolingo na ye ekozala na kati na yo te. His love will be inside of you. Siko imagine ke bolingo Nzambe elongwe na kati So na yo. imagine that the love of God is away from you. Po nde totambola ko eza bolingo Nzambe. Because the way we walk right now is because of God. So tolamuki na ntongo bolingo Nzambe. If we wake up today, it's the love of God. Okendaki libanda ozongi If na you're ndako. outside and you come Bolingo back, it's the Nzambe. love of God. Siko yo olongwe na bolingo Nzambe. So you have to turn yourself away from the love of God. Soko olongwe na bolingo Nzambe okomi If you contre take yourself Nzambe. away from the love of God, you Amen, amen, amen. lose Him. Nzambe alingi tolinga eloko moko koleka ye. God doesn't like us to love Yango na même someone. kutu eza partie C oyo. Eza makambo susu. There's some things Esengeli toboya yango mpona Nzambe. that we have to hate it because of God. Amen. Kama mtu tunasema sasa likambo wana te mwaye te. Soki na sai likambo wana te mwaye te. If I didn't do that, then Ndako vivre te. I won't live if I can't do that. Alléluia. Amen. Wana eza mokili mtekosaka biso. That is the world that's lying to you. Tanto ozalaka ba jeune. When we were young, Tozoyeba emo toloza soko lingi sheri moko we knew that if you like someone, yo pena soki tobani te. if Na I don't umiboma. marry you, then I will kill myself. Amen. Amen. Nakomiboma. I'll kill Donc myself. soko kutani te donc. So if you don't meet up, Omona mokili baby. I can just see that the world Moto na moto. with fire. Mais obana bino pete. But you didn't marry her. Alléluia. Donc na tango wande komona ye kaka. So the time that you were seeing that only him. Siko bolingo nde mwana. So that kind Ya of kwanza love, mbalo basoto sala ngo pona that ye. is the love that God is looking for with him. Okanisi ya mokanda bolingo wana. Just like that love. Ya mwana siko. Good. Donc yo paramo te omona ete. You won't even see him. Talo bindeni ria. Bamusu bakata ba kolo kolo. Mais rien batikala ka. Siko bolingo futo pesa mwe patsambe. That we need to give that love to God. Nzambe alobi kolingela omusu na iboso na ye. God said, don't love anything. Konfiye te. Don't envy. Konfiye na komusu te. Don't envy anything else. Nzambe alobi aza jaloux. God said that he's jealous. Eloko nyonso tu Everything okotia liboso na that ye. you put before Nzambe him, akotomboka akose fâché. God will get mad. Exode 34. Alobi boye. God said that Tu ne te prosterneras point devant un autre Dieu, car l'Éternel porte le nom de jaloux. Il est un Dieu jaloux. Amen. Nzambe aza jaloux. God is jealous. Tango nyonso tu Every time okolinga mbongo you love money koleka more Nzambe than God, eza lokola oza kose prosterner. it's like you're Pesa Nzambe ta na ye. give God his time. Alléluia. Pesa Nzambe ta na ye. Give God his time. Pesa Nzambe rendez-vous ne tosa yango. Give him his time and Tango nyonso tu respect it. Every time okotosa te. you won't Ba rendez-vous ya Nzambe. and the Okopesa Nzambe ta na ye te. you won't give God his time. Akomi jaloux. Alléluia. Imagine toi que olinga mobali no koleka Nzambe. Imagine you loving your Siko Nzambe akoma jaloux ya mobali na yo God zande. will be jealous. Siko okomi mobali na yo topesi bomo. Will you Alléluia. or will you give him life? Soko olinga mwasi na yo koleka If Nzambe. you love your wife, Nzambe siko akoma jaloux ya mwasi na yo. more jealous of your Siko wife. obomi eto obikisi ye. So did you kill? Alléluia. Or did you make them live? Nzambe azomemisa niveau oyo God is make to comprendre makambo na so ye. you can understand his To love. comprendre ko So you différencier. can understand Ba chemin to tambola.
the things banzela that totambola the way that bantu we tokutana kala bango people that we meet na up ba relation na biso with our oyo tozala ngo na relationships se that we have ezala mosala has to be work, ezala business has to be a business. tia nzambe liboso Put God in po front ete aza jaloux. Alléluia. because he's jealous. ntango ozotia biloko ya liboso ya nzambe When you are putting stuff eza before lokola God, ozokote postere liboso it's ya like you're ya prostituting biloko yourself wana before. sikoyo nzambe azozela yo So God is waiting for ose you postere liboso na to ye prostitute yo yourself. oza te. You are not there. Amen. napesaki biso nini exemple moko mwasi na mobali ozozela mobali mwasi azozela mobali mobali amonaki te. The wife is waiting for the husband, Hallelujah. but not there. motema moto ekozala ndenge nini The heart of that son. motema nzambe ekozala ndenge nini How the heart of nzambe atiao na motema na ye. God put you in his heart. Alléluia. Tana biso suki pesa nzambe tana ye Give God, pesa mokili tana yango give the world its time and God its ya time. nzambe ya nzambe tia nzambe na première place. Put God first. Amen. tia nzambe na première place. Put God first. Pasteur te Not the docteur te pastor, not the prophète te. not the prophets. Alléluia. soki otie nzambe na place na ye If you put God in his place, c'est ainsi que it means okoyeba kotosa serviteur na ye. you'll be his Alléluia. servant. namonaka bato na fete I see people in pasteur parties. aza wana boko bina The pastor is there Eh? to dance. ntango batie koba When they put bato bazofimba na piste pasteur aza na boko fimba the pastor doesn't want to dance. ntango pasteur akei ya komofimba na So suka that it goes down. ozobanga pasteur koleka nzambe You're fearing the pastor. ozwi esika nzambe opesango pa pasteur Take donc mpo na yo nzambe aza rien pastor. So for you, God, pasteur nde aza nzambe na yo pastor is your God. soki obinabina na yo If you want to dance, pasteur aza na etali ete vi na yo pastor is there. etali yo na nzambe Face your God. royaume de cieux eza affaire personnelle The gift- ngai na kosambela yo te me néanmoins sikoyo nazoloba na yo. I'm talking to you. Amen. eza baverité mosusu ye toyeba yango soki omoni nga na fete soki obina etali yo ezodépendre Party and you want to dance. na amour yo ozalaka na nzambe na yo. It depends on the love that you have with God. so omela masanga na miso nanga etali nga te If you want to drink alcohol, ezodépendre yo na nzambe na yo. It's depending on relation ya bino eza ndenge nini and your mais relationship. soki oya na église nakoloba nete masanga eza mabe I'll tell you that alcohol is mais bad, décision but the ezouta epa na yo. is coming from you. Alléluia. soki olingo ofimba na fete fimba na yo. If you want to dance your body, dance. ozala teke paster akende mpo ofimba. Don't be like, oh, the pastor has to go for me to Amen. dance. Amen. c'est la vérité. It's the truth. nalingi te ozala bahypocrite I don't want us to be zala nde cli ya liboso ya nzambe. the nzambe paster akei na ye me nzambe aomona yo. the pastor is God. moto akojuge eza paster ete eza nzambe. It's not the pastor ye moto that akojuge is yo. God. God Alléluia. is God. tolinga vimba koleka nzambe te. We need to love God more than tolinga kofi koleka nzambe te. we mustn't love coffee more than tolinga mwasi mobali koleka nzambe we te. mustn't love our husband more than respecte mobali na yo me nzambe mpe tia na esika na ye. God. You need to put God in his place as well. Amen. toza na posa na église oyo bato bacomprendre bayeba vérité We need people in this church to understand. toviva na hypocrisie te We don't want to live in toviva tozala mpe gare te we don't have te to na kati ya motema na yo inside our hearts. yeba ye toza mwana nzambe We need to know that you are a child of God. tia bolingo ya nzambe likolo ya nyonso. Put the love of God on top of Alléluia. everything else. Amen. po soki olingi nzambe otie bolingo mpa nzambe Because if you love God, and olinga mpe mobali na yo na bolingo oyo ya bino mibale. you love your husband. Alléluia. You love- nzambe apambola biso mama gesha ye